Toza na kati ya Psaume, bien aimé, 84 verset 3. Bible ezoyebisa biso nini? Elobi motema na biso esengeli elelela Nzambe, tobeta bacris, tobeta bacris. Problème na yo wana, bien aimé, beta cri epai ya Nzambe, beta cri epai ya Nzambe. Aza na matoi ayokaka, ilobosaka yebe, aza na matoi ayokaka. Ne te fatigue pas. Naye koyebisa mutu moko, yo oyo okomaki fatigue, prends courage, bien aimé, fortifie toi, prends courage, ne te fatigue pas. Monguna azobeta na porte ya ndako na yo parce que il sait. Monguna azokɔta na nzela bana na yo parce que il sait. Monguna azokɔta na nzela mwasi na yo parce que il sait. Monguna azokɔta na nzela ya mobali na yo parce que il sait. Ayebi ke oza lokola basi nyonso te. Monguna azokɔta na nzela belle famille parce que bayebi ke tu es pas n'importe qui. Bamisu 4 oyo ya belle famille bayebi ke soki yo okoti na libota wana, makambo ebele ya monde ya ténèbre okobanda koarrêter yango, okobanda koarrêter yango na baprière na yo. Ekozala facile te, bien aimé, mpo ete baaccepter yo. Mais nazobelela yo, nani akoki kochanger décision ya Nzambe? Moto akoki kochanger décision ya Nzambe aza te. Nazolobela mutu moko, nazolobela papa moko, nazolobela mama moko. Moto akoki kochanger décision ya Nzambe na bomoi no aza te, bien-aimé, aza te. Oyo ekomama esi ekomama, oyo Nzambe alobaki suka se ekokisama. Aza mwana na moto te po ete akosa yo. Kangama na maloba na Nzambe, kangama na promesse ya Nzambe. Le panier circule encore un jour, bien aimé, un jour, bien aimé, panier ekotelema na esika na yo. Sois assis, vanda, bien aimé. Ne regarde pas les regards inquiets. Kotalatala te, bien-aimé. Nyonso ezongenga na miso eza pauni te. Fixe ton Dieu, fixe ton yeux, pardon, tes yeux vers l'Éternel. Fixe miso na yo likolo. Au secours de l'homme, bien-aimé, n'est que vanité. Au secours de l'homme n'est que vanité. Oyo Nzambe alobi, yango nde ekokokisama. Oyo ekanama likolo, yango nde ekokokisama. Oyo Nzambe alaka yo, mutu abotola yango facilement te. Ata lelo ekokisami te, ata lobi ekokisami te, je suis sûr et certain ekokokisama, bien aimé dans le Seigneur. Yo okotatola Nzambe, okotatola Nzambe alemema, okotatola Nzambe akalambai korabasaka ya mama. Bien aimé, toa na kati ya Psaume, bien aimé, 84. Bible ezosenga biso topousser bacris. Est-ce mutu moko na butu ya lelo, mutu moko na après-midi ya lelo akoki kopousser bacris na nga? Bien aimé, soki Nzambe alobi déjà opousser cri, c'est que aza déjà na solution na maboko alingi apesa yo. Korabasaka ya mama, toza na kati ya 24e jour, bien aimé. Kala te tozomona 30e jour. Je sais que le Seigneur, il va faire quelque chose pour quelqu'un. Je sais que le Seigneur, il va faire quelque chose pour quelqu'un. Bien-aimé, tokokita ti le 7 juin. Oh, nabasaka ya mama. Fortifie-toi, bien-aimé, prends courage. Fortifie-toi, bien-aimé, prends courage. Korabasaka ya mama. Bien-aimé, banda kobondela nanga elongo. Banda kobondela nanga elongo. Banda kobondela nanga elongo. Banda koyebisa Nzambe makambo. Banda koyebisa ye makambo. Banda koyebisa ye, loba: "Papa, regarde ma situation." Là, papa, regarde ma situation jusqu'à où? Papa, regarde ma situation, je suis fatigué. Regarde ma situation, papa. Bakombo nyonso mokili oyo basi bapesi nga. Na poussé bacris, na poussé bacris, je suis fatigué. Olobi na nga na poussé bacris. Yesu, nazopousser bacris, mais on dirait tu m'attends pas. Yaya, telema. Cri oyo nazobeta lelo, bien-aimé, nanu moto abeta yango te. Beta cri moko ezouta na kati ya motema. La Bible dit: "Il sonde l'oreille, il sonde le cœur." Beta cri moko ekouta na motema, oyo ekobouger nyonso kati na yo. Korabasaka ya mama, renderebeshaka ya makora baba, rindarabasata ya mama, korabashenderebebe, rekerebesacherebe, libabaroboboshe, kerabasandara. Adonai, Adonai, Adonai. Adonai, Adonai, il est Dieu tout-puissant. Adonai, Adonai, il est Dieu tout-puissant. Bien-aimé, poussez des cris. Bien-aimé, poussez des cris. Poussez cri moko, bien-aimé, yokana ntina lola. Poussez cri moko, bien-aimé, lamusa Nzambe. Bayekoli bazalaki na kati ya barque, bien-aimé. Bien-aimé, Bible elobi vent moko makasi eyaki, mopepe ya makasi eyaki. Batalaki ke bango mopepe wana ezalaki na niveau na bango te. Bible elobi bakendaki kopousse cri, bakendaki kolamusa maître. Bazalaki sur ke ntango maître aza na kati ya barque, barque oyo ekoki kotiola te. Oza na le roi des rois, bien-aimé, oza na le roi des rois. Moto akoki kosukisa yo motema te. Korabasaka ya mama, motema na yo ekoki kokoma na suka te. Maboko na yo, bien-aimé, ntango oza na Nzambe, okoki koabaisser yango te ntango ozwi nanu solution te. Bayekoli balobaki tokozinda. Bango kutu bazwaki ngolu ya komona ye, bazwaki ngolu ya kotambola na maître, bazwaki ngolu ya sukola bango makolo, bazwaki ngolu, bien-aimé, alala mpe pongi bango bamona. Ngai nalobaka, soki ezalaki ngai bango, ntango maître alali, ngai navandi wana nazokengela ngungi, kuta aleka te kote na ye. Bango bazwaki occasion wana, mais ngai na yo torecevoir Jésus Christ kaka na nzela ya molimo. Peut-être bando oyamba Yesu, bien aimé, otikala kozwa ata visite ya Saint Esprit te na bomoi na yo, otikala komona ata Nzambe na bomoi na yo te, mais tu as toujours la foi, oza ntango nyonso na kondima. Oui, nakoconseiller obatela kondima wana. Yesu avandi kati na kondima. Alobi soki tokozala na kondima, tokozala capable, bien aimé dans le Seigneur, ya korepousser bangomba mosika na biso, ya korepousser bangomba mosika na biso. Boboshaka ya mama, bayekoli oyo bavandaki na Yesu bakobeta mpe tolo, balobi toa capable, toliaka na ye, tomelaka na ye, tolalaka na ye, lokola aza na biso, biso bo tokoarrêter mopepe. Bien-aimé, basataki ke niveau ya mopepe wana, niveau ya vent wana ezoningisa barque. Babangi, balobi tokelamusa maître. Maître ntango atelemi, Bible elobi ayebi kotelemisa bangomba nyonso. Maître ntango atelemi, Bible elobi ayebi kocalmer tempête. Maître ntango atelemi, Bible elobi atelemisi mopepe. Il est capable. Tempête eza basoucis oyo ezotungisa biso lelo, mopepe eza baproblème oyo ezolanda biso lelo. Bien aimé dans le Seigneur, nayebi ke oza na kati ya barque, barque na yo ezobouger, barque na yo ezwi mbonge, ezobouger. Eloko moko na koyebi yo, moto oza na kati ya barque, kose précipiter te, kose précipiter te. Bien aimé, omibwaka na mai, oza na promesse. Soki omibwaki na mai, soki oza na promesse ya Jonas te, bien aimé, banyama, pardon, bambisi na mai bakomela yo. Kose précipiter te, bien aimé, omibwaka na mai. Lamusa maître, lamusa maître. Bien aimé dans le Seigneur, loba: Seigneur, mopepe ekotelinga na barque, ndako na ngai ezoningana, fiançailles na ngai ezoningana, Yesu, belle famille etelemeli ngai, Yesu, santé na ngai ezoningana. Bien aimé, yango nde mopepe, yango nde bavent oyo ebetaka de gauche à droite. Lamusa maître, pousse des cris, pousse cri oyo nano pusa te. Bayekoli bazalaki na assurance, balalaki na maître, balamukaki na maître, bazalaki na assurance ya kobeta tolo, mais baozaki te. Balobaki niveau ya baproblème oyo, niveau ya batempête oyo, niveau ya bambonge oyo, oyo eza esu na niveau na biso te, oyo eza esu na niveau na biso te. Ekomi na niveau ya kokende kolamusa maître, ekomi na niveau ya kokende kolamusa maître. Oh mokonzi, réveille toi, réveille toi, tolingi tozinda. Bible elobi ntango alamukaki, nyonso tu, bien aimé, es'arrêtaki. Bien aimé, mopepe ya bomoi na yo oyo ezoningisa ndako na yo, laisse moi te dire, eza na matoi, bien aimé, eyokaka. Lamuka na 3 heures du matin, lamuka na 5 heures du matin, lamuka na midi, heure Nzambe apermettre yo. Bien aimé, lamusa maître, lamusa maître, loba: nalingi nazinda, je suis innocente na likambo oyo, mokonzi, naleli, nalembi, je suis innocente na likambo oyo, je suis innocent, Seigneur, je ne connais pas. Bapakoli ngai ekoya kopakola mafuta. Défends-moi, défends-moi. Il a dit dans sa parole: garde silence, moi l'Éternel, je combattrai pour toi. Bien-aimé, laisse-moi te dire. Lokuta eyaka na saser, kasi verite, bien-aime, eyaka na escalier. Verite yango wana nde Yesu Masiya. Verite yango wana nde Nzambe oyo ekomama na bomoi na yo. Lokuta te moto ekoki kopekisa yango. Oyo ekomama na bomoi na yo, bamakema te moto ekoki koarete yango. Oyo Nzambe aloba mpo na bomoi na yo, bamasanga te motu ekoki koarete yango. Basangana na bango, basala groupe lokola, bien-aimé, tour de Babel, mais yo oza kaka na Nzambe, oza kaka na Nzambe. Bien-aimé, il a dit dans ta parole: garde silence, garde silence. Ogarde silence na public, ogarde silence, oboyi kose défendre. Bible elobi bana na Nzambe, bana na Nzambe basexplikaka explikaka te. Baoyo baza sûrs na Nzambe na bango, esengeli akanga monoko, Nzambe na ye atelema défendre ye. Akanga monoko, Nzambe na ye atelema adéfendre ye. Lamusa maître, bien-aimé. Zalaka na attitude ya kolamusa maître. Zalaka na attitude ya Psaume 84 verset 3: pousser des cris, les cris d'affrontement, les cris d'affrontement. Bien-aimé, cri moko poussé oyo oza nango sûr ekoki kobota quelque chose. Kola basaka ya mama rekedebesata ya mama. Bien-aimé, lamusa, lamusa maître, lamusa maître. Eloko moko te na bomoi na yo koki kolekela yo ntango yo oza na maître, oza na maître. Bien-aimé, oza na mokonzi ya bakonzi oyo azosimba nyonso, azokonza nyonso, aza capable ya kodéplacer tout liboso na yo, aza capable ya koloba quelque chose eye mpe liboso na yo. Zalaka na attitude ya kolamusa maître. Tolala mingi na tozwa eloko te. Soki olali, omoni na butu yo combattante, ponge ekatani, yebake maître eza na posa oloba quelque chose. Zala mbala moko connecté na Molimo Mosantu, opusaka na se na makolo na Nkolo. Yesu aza na posa na yo, Yesu aza na posa na yo, aza na posa na yo, parce que ayebi ke na nsima na yo eza na peuple ebele oyo esengeli bapambolama. Bien-aimé, eza na peuple ebele oyo esengeli basimbama. Bien-aimé, eza na peuple ebele oyo esengeli bamata dimension. Yesu aza Nzambe. Alobi na biso: mon cœur et ma chair, poussez des cris vers le Dieu vivant, poussez des cris vers le Dieu tout-puissant, poussez des cris vers la manne cachée, poussez des cris. Barque na yo ezobouger, bien-aimé. Ndako na yo ezobouger, ovandi ozotala. Mobali akende azonga, akende azonga, yo ovandi ozotala. Bien-aimé, poussez des cris, poussez des cris d'affrontement, poussez des cris. Bartimée apusaki bacris: fils de David, fils de David, aie pitié de moi, aie pitié de moi, je suis fatigué, j'arrive pas, je suis fatigué, Adonai, j'arrive pas. Bien-aimé, il sonde le rein, il sonde le cœur. Ayebi yo ntango olembi, ayebi ntango okomi fatigué, mpe ayebaki likambo wana ndenge eyaki. Ayebi mpe eyaki mpo ayebi ke solution nango ezali. Eyaki mpo yo luka ye. Eyaki te, bien-aimé, mpo ete yo tombolaka telefone, obengi, olobi, obengi, olobi. Bien-aimé, laisse-moi te dire: au secours de l'homme n'est que vanité. Loba, obenga basali ya Nzambe mpo ete bamemela yo lisungi, obenga basali ya Nzambe mpo ete bamemela yo solution na nzela na prière, baaccompagner yo na prière. Mais soki yo kobeta kaka lisolo mpo obeta, ozofungola su baporte mosusu, baporte oyo esengelaki ekangama nango, yo moko oke kofongola yango. Zalaka na attitude ya kokata pongi. Bien-aimé, nazobenga mutu moko asangani na biso pendant 40 jours oyo. Ngai nayebi ke Yesu akosala makambo ya minene. Ngai nayebi ke Yesu akosala makambo ya makasi. Ngai nayebi ke Yesu akomema biso na badimension. Ngai nayebi ke Yesu akokomisa biso esika tokomi yango. Motu azokoka kogêner te, motu azokoka kolamusa Nkolo te. Bien-aimé, ekende na ngai, tozokende koyebisa Nkolo Yesu asunga biso topousser bacris. Loba: Nzambe, Molimo na Nzambe, pousse ngai na pousser bacris, sala nga ngolu na pousser bacris. Balobi na ngai na pousser bacris, mais je sais pas. Eza na bato mosusu kokamwa te, ayebi ndenge babondelaka te, ayebi ndenge akoki kosala baphrase te. Bien-aimé, maloba kaka oyo olobaka na mobali oyo olingaka mingi, zwa sikoyo mobali wana, longola ye, tia Yesu, banda koyebisa ye maloba nyonso malamu. Oyo ekosala ete bolingo na yo na ye evanda. Banda kosolola na ye lokola papa. Banda ko expliquer ye vie na ye. Vie na yo. Ayebi yango mais aza na posa yo expliquer ye. Mokakatani wana na piscine ya Bethesda. Bible elobi ntango ange azo mouve mai, moto na moto na ndeko na ye azobwaka ndeko na ye, mais ye azoya toujours na retard, azokoka komibwaka te. Bien aimé dans le Seigneur, mbula boni ndeko wana avandaki liboso ya piscine ya Bethesda. Oh rabasaka ya mama, mais le maître ayebaki deja problème na ye. Nayebi ete kokoma na Yesu kati na mai ya Bethesda ezalaki nde solution ya mutu wana ekokisama, ekokisama, reponse ya mutu wana epesama. Ayaki kaka mpo na mutu wana, ayaki kaka mpo na yo. 40 jours oyo eye kaka mpo na yo, peut-être eye kaka mpo na yo bien-aimé, eye kaka mpo na yo bien-aimé. Lelo toza na 24e jour oyo toboyi komela, totikeli kolia pendant 18 heures ti minuit ti 23h30, tozongi su na jeûne ti 18 heures. Yesu wana akotika biso te, Yesu wana akotika biso te bien-aimé. Esika moko te makomi eyebisi biso mokakatano ya Bethesda jeûnaki, mais Bible elobi babutu ebele awumelaki wana. Ange azokita le temps en temps, azokoagiter mai, ye azokoka komibwaka te. Mais mokonzi amonaki ke problème na ye ewumelaki, mokonzi atikaki trône, akitaki ye moko. Tika nayebisa yo, na ntango bien-aimé ya Lazare, Bible elobi baye koyebisa Yesu Masiya, bayebisi ye, balobi: "Ton ami, il est malade, ton ami, il est malade." Mokonzi akokaki kotika mpe mission, azonga ya kosala quelque chose. Aza Nzambe, esika azalaki na mission, il était capable de dire quelque chose na distance mpe Lazare abiki. Mais Nzambe atikaki nanu Lazare akufa, atikaki bakundi après 4 jours. Oh, na basaka ya mama, nalingi na fortifier mwasi moko, nalingi na fortifier ndeko moko oyo ozolela. Bien-aimé, oyebi esika nini au secours ekoya te. Olobi: "C'est fini déjà, si abali, c'est fini déjà, c'est fini. Baninga nyonso toposta bango, bazwi bango, c'est fini, badossier nyonso ekɔtaki, barépondre bango." Nalingi na fortifier mutu moko: l'épargné circule encore, crie encore, crie encore, crie encore, encore, encore. Il est là pour nous, il a laissé le trône pour toi, il est resté le trône pour toi. Crie encore, crie encore, crie encore, le cri d'enfantement. Crie, crie enfantement, okozwa solution. Bien-aimé, Yesu makolo eza na nzela mpo na problème na yo, makolo eza na nzela. Tu as dit: "Je suis fatigué, j'écris, je suis fatigué." Il m'attend pas, azoyoka yo. Ezosenga ntango, likambo na likambo eza na ntango nango. Soki arépondaki mama na ye un jour, bien aimé, alobi: "Mon heure n'est pas encore venue. Femme, femme, mon heure n'est pas encore venue." Wana kuta ezalaki mama na ye, mais mama na ye alandaki te ke mwana nga arépondre nga mabe. Mama na ye arépondaki te: "Mwana nga abengi nga mama te, arespecte nga te." Mama na ye alandaki nde likabo eza na kati ya mwana na ye. Akomprenaki ke mwana na ye aza mutu lokola mutu nyonso te. Abimi, ayebisi bato bazalaki na service, alobi: "Boremplir bavase, boremplir bavase, ne te fatigue pas." Nakoencourager ndeko moko: ne te fatigue pas, Jésus-Christ, il est là. Ne te fatigue pas, tu es fatigué. Olobi: "Nakokende église ya bakongole te." Olobi: "Nakosambela lisusu te, nakozwa esu mobali oyo akolobaki asambelaka te, nazwa nanga mutu normal, parce que basali ya Nzambe yango nyonso baza ndenge moko." Laisse-moi te dire, bien aimé, nous sommes peuple que même, bien aimé, nous sommes pas tous les mêmes. Eza na basali oyo bafléchir nanu bagenoux te, eza na basali oyo nanu bafléchir bagenoux te. Ngai nayebisi ke ta na yo nde ekoki te. Le jour ekokoka, mokolo ekokoka, mokolo ekokoka, mokolo ekokoka. Ne baisse pas le main, mokolo ekokoka, okomona nkembo na Nzambe mpo koganga alleluya. Korabashakarabash. Korabasaka ya mama. Korabashekerebes. Yo moto ozoloba nakomi na suka. L'Éternel est là. Ne te fatigue pas. Naye ko encourager mutu moko alembi. Naye ko encourager mutu moko azozela azozwa te. Naye ko encourager mutu moko akomo poser ba question. L'Éternel il est là, il t'écoute. Azomona nyonso ozosala mpo na ye. L'épargne circule encore. Ne t'en fais pas. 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 Konabasakarabas. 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 Nabasantirebese. Nabasakerebe. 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 Nabasakarabas. Lobabasekerebe. Ikabama sekotkabas. Korababas. Lebebes. Korabababas. Korabasakarabas. Korabasakaraba. Korabasakarabas. Ne te fatigue pas. Ne te fatigue pas. Nani ayebisa mutu moko ne laisse pas faire du bien parce que na retour bazozongiselo te. Ne laisse pas faire du bien. Nzambe asali likolo na se ye akorekompense yo, akorekompense yo d'une manière d'une autre. Okomi fatigue, olobi ete nazosala malamu, retour nango nazozwa ese ndenge esengeli nazwa te. L'Éternel va te récompenser. Ne te fatigue pas. Kotika kosala malamu te. Yango nde ezwa kosala ete malamu oyo osalaka etongela yo ndako na lola, ematisaka babriki na yo mokolo na mokolo. Kola basaka ya mama, kola basaka na bashekerebe, kola basaka ya marobobobo renderebebebebe. Yesu aza Nzambe, Yesu aza elonga, Yesu aza bikamwa, Yesu aza mokonzi. Nazobenga mutu moko toke tombola ye, kende kaka kotombola ye na kati ya motema. Loba papa, na se na makolo na yo Yesu, na se na makolo na yo Adonai, nakomi na suka. Na se na makolo na yo Adonai, nakomi na suka. Na ye na se na makolo na yo Nkolo, nakomi na suka. Kende koyebisa ye nakomi na suka, na se na makolo na yo Adonai. Mokonzi na nguya, mokonzi na nguya, na se na makolo na yo nakomi na suka. Mokonzi na nguya, na se na makolo na yo nakomi na suka. Kende komatisa masanzoli epai ya Nkolo, po ete tokomi na biso na suka, beleme tokabwana. Kende kotombola Nkolo Yesu. Mokonzi na nguya aza na poso oloba quelque chose. Abongi na lokumu, abongi na masanzoli. Banda kotombola ye. Loba merci papa pour cette journée. Bien-aimé, tokoti na 24e jour. Toza na kati bien-aimé ya 40e jour na bia 40 jours na biso. Tobandaki yango depuis le 27 bien-aimé. Depuis le 27 avril tokoyeba kokita 40e jour, ekoyeba kokoka bien-aimé le 7 juin. Tokoyeba kokita le 7 juin. Na minuit ya lelo tokoti na 25e jour. Yesu aza elengi, Yesu aza elonga. Nabengi yo moto ozokoka ko jeûner te, ata mpo na kondima na yo efaiblir, tu peux jeûner aussi. Mpo na makabo ya likolo, tu peux jeûner aussi. Bien-aimé, esengaka Nzambe afortifie yo. Loba Seigneur, j'arrive pas à jeûner, fortifie-moi. Naza na posa nalanda bandeko na ngai oyo baza na prière ya 40 jours, mais j'arrive pas. Libumu na ngai ezokoka kokanga nzala te, motema na ngai ezozala na patience te, aide-moi à arriver. Bien-aimé, tokomi na biso na suka. Nkolo Yesu apambola mutu nyonso tu oyo akotaki na lino, oyo Nzambe apambola yo. Bandeko nyonso to bapartage, Nzambe apambola mama Priska, ma fille Priska, ma fille Priska de Jésus, que le Seigneur te bénisse. Detipia, que le Seigneur te bénisse. Bandeko nyonso tu nazomona kati na esika oyo bokotaki ya ligne, Nkolo Yesu amona bino. Nzambe ya kalamba ya pambola bino, Nzambe ya kalamba ya mona bino na kombo na Yesu Masiya. Na nkombo na Yesu Masiya. Soki Nkolo Yesu, bien-aimé, azongi te, soki Yesu Masiya azongi te, ndeko Nadege Mbala, Nkolo Yesu apambola yo, apambola yo ndeko Fifi Bekombe. Nzambe apambola, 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 apambola. Nzambe apambola mama Petronelle Benz Mosakoli. Nzambe apambola ndeko Maze Ambaki Goma. Nzambe apambola ndeko Selema Tomene. Nzambe apambola, apambola, apambola ndeko Therese wa Langu, Therese Walangu. Nzambe apambola, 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 apambola bandeko nyonso. Mama Arlette Chishe, Nzambe apambola, apambola ndeko Patricia. Nzambe apambola ndeko Jérémie Jumel, les jumeaux. Nzambe apambola ndeko Shishi Ilunga. Nzambe apambola, apambola ndeko Patricia Bolangi. Nzambe na lola apambola, apambola ndeko Grâce Divine. Nzambe apambola, apambola ndeko Elisa Esperance Silva. Nzambe apambola ndeko Belinda Grace Masamba. Nzambe apambola ndeko Pauline Jacques. Nzambe apambola mama Mireille Mbweso, mama capitaine. Nzambe apambola fou de Jésus Longelo, prophète Nguya. Nzambe apambola ndeko Bokuta Pongo Bandase Paris. Nzambe apambola, apambola ndeko Sylvie Powati. Nzambe apambola, apambola Félicité Rahab. Nzambe apambola ndeko Bongola Bebe Kashama. Nzambe apambola, apambola ndeko Sandrine Wumbwa Layai. Nzambe apambola ndeko mama Chantal Maveka, ma Chantal Maveka. Nzambe apambola ndeko Ndombasi Nancy Mulolo. Nzambe apambola ndeko Annette Grace, ndeko Vero Kidilu. Nzambe apambola, apambola ndeko Mira Moanza. Nzambe apambola boleki ebele Lolo Busumia. Nzambe apambola ndeko Fikare Lutete. Nzambe apambola ndeko Pamela Siasi. Nzambe apambola, apambola, apambola babeleme nyonso tu oyo bazalaki na biso na ligne, babeleme nyonso tu oyo bapartage. Ndeko Nadege Mbala, vraiment Nzambe apambola yo. Ya ngai Mambanda, Mambanda ma Debora Kalambai, mama Debora Kalambai mosika namoni na Londres na molongani na ye ya Jean-Claude Kalambai. Nzambe apambola biso. Tokoti na kati ya 24e jour na minuit awa, tozokɔta na 25e jour na biso ya jeûne et prière ya 40 jours. Soki Nkolo Yesu Masiya azongi te na butu ya lelo, tokokutana lobi na 8h45. Que le Seigneur vous bénisse, je vous aime beaucoup, bisous, bye, merci.